Bonjour, bonjour, na pesibinoni ensemble, te bisika vos amis, j'espère que vous allez malamu. Ngai mama kita di loi na zali malamu na santé ya malamu. Nzambe na biso azali ko batela. Na zali na esengo. Tango nyonso na kota na banda kuna bino, na ba portable na bino na zaka na esengo makasi pa matin nzambe akopesa ka biso ya mingi pona to partager. Ya solo lelo na yoko lobela likambo moko boye ko sala ka mwa pasi. Na biso batu lokati na mokili. Et au sala kitoko te, e moso ko tali penza, o regrette pe, o tali penza, et pe si on a mawa comportement na biso batu na mokili, o tozali. Pona nina lobeli bongo na koya ko lobela mokie, comportement ya batu oyo, mwasi na mobali bakabwana. Mwasi na mobali oyo bakabwana me babota bana. Mwasi na mobali bakabwana me babota bana. Tout le monde a été biso batozaka tellement ba égoïste. To kontaka pona biso. Tata so konteka pona ye, mama pe so konteka pona ye. Mais to tala ka bana wana te, to sala ka nini pona to blessa ka bana wana ou bien to blessa ka bango te pona to zo bonka na position ka ya bana. To zo raisonner te bano ba koli, bano boye non. Biso to raisonner ka bazaka ka bana, ya wana bo zo bezo le ka mingi. Surtout biso ba congolaise. Buzo ba moko le kanatelo ko mona pena mobali mobali penza aleki na ye pa jupe video pa ti ati pe portable abandi ko filmer po finga mwasi na ye ex na ye mama ya bana na ye ex ya pamba teki boka bona bo botate non mama ya bana na ye o avandi na ye bambula ebele na kati ya ndako mais o ko mona mobali penza a vu video a vu penza tane ya ko finga mwasi wana. Tomoni lisusu, okomona ete, mobali, azana epe nana tan, ya kozwa telefon, ya kofinga ka mwasi oyo bakabwani na eba boti na ebana. Eko sala ka pasi. Normalement, comportement ya ko loba loba, bizale, nete, ko loba loba wane, zala ya basi. Meko kamo batata balati ya ngona nzoto. Ba tata ba lati ko loba bilamba donc ba remplacer pendant ba vu role wana o ka tsela ka ya bango ya kala ba zongeli ya mozo kande bozo yekola c'est pas gentil moi si o yo zo finga bo vanda na ba mbule bele a ebi yo très bien mobali o pe yo pe moi so mono su pe portable pe o wani ko fini wani ko finga mobali ex na yo oyo bobota na ebana. Il y a solo beaucoup ça ba problème na bino. Mais ceux qui bozan na kati ya ndako, esengeli bo bongisa yango. Et lorsque ko yango na kwa na kama. Tango bozan na bolingo bo bongisa yango, bo bongisa yango pa mate et c'est la malam boza la pona libela. Mais ceux qui bo kokite déjà, bo kabwani. Guerre pe sili nango. Pourquoi ko continuer guerre ya ko finga ka mwasi o ya boteli yo bana? Pourquoi o ko finga ka mobali oyo abotisa yo bana? Des fois, il y a des gens qui ont contacté ces bisous. Oui, je suis sur ma coca, ma bowling, ma nini, ma déception, ma déception, ma déception, ma vertige, ma cambebele, ma déception, ma cambebele. Mais toi, il y a des gens qui ont fait la bonne, qui ont fait la bonne, qui ont fait la solo pour la bonne, qui ont fait la bonne, qui ont fait la bonne, qui ont fait la bonne. Mais quand on a un jour, on a fait la bonne, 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 on a fait la. Si ko yona na wako linga penza, a sepela na mama bokilo oyo, ayoka deja ma be na ye e bele, pa ex na ye. To mouni plase, siko biso foto rezo na kabiso, ba batuna se ya tango. Internet ba salo wopo na makamusu, pete to koye ba na makamusu, men makamusu na prive, poukwa? Tango yo zozo ata, yo to finga mwasi o bozala kine boboti na ye bana. Mais net nga penza mobali abongo na kozala keba keba na ye na kolinga ete po na ye bikeso nga pe na ye to kabwani ako finga nga ndenge azo finga ex na ye yango na batata bo doze so bo kabwani na mwasi bo kabwani ozala kaka oblige to kende koloba kaka mabe na ye moko boye proteja ngo petika na yo kaka pamba te na kati boyoka ni te libanda boyoka na susu nino ngo bebi sa reputation pourquoi pamba te reputation ti bebi na ngonde bo kabwani seke boyoka ni te. Mais on a tout quand ça a pour na biso te. Mais tout quand ça a pour na ba na biso.
to yeba ko maîtriser ozali ba ba séparation na biso to kanisa po na bana wana lobby ya bana wana pamba te lobby ya bana na mtezali nécessaire tata na ngai ba tata boyeba te likambo oyo ekoleka kala tango ya kobota boyeba rate likambo ekoleka na tango ya kobota kobota ezali ou bien okufi ou bien olongi ou bien mwana kufi yo tikali. Combien de femmes ont perdu vie na bango pour na kaki ko bota a perdre vie a koufi a tiki pe bébé wana moni e pété. Combien de femmes pe akenda pe ko bota o komona pe a perdre pe mwana yango. Combien de femmes to so mona ete bakepe ko bota na ye na mwana ba koufi. Combien de femmes sont malades pour que les gens ne soient pas malades? Ils ne sont pas malades. Ils ne sont pas malades. Batata. Na sepela kana poto, na sepela na poto. Ezali na ndenge moko mobali aye kola memi bali mingi elo moma wana. Na yebite so bozwa ngo ndeni moma wana bobosa na ngo mbangu moma wana boye kola ate. Combien de fois mosuana a se sacrifié nzoto na ye mabele na ye ekwe ya pa melisa mwana wana abota nzoto ne déformé et changé pour amemeli yo zemi. Combien de fois soko sana bana 4 fois risque liwa pa mateta ko mwasa to na zemi azana zemi nyoso kati na mwasi échange ka nyoso ba tata msu combien de fois nyokola mwasi oyo azana zemi na yo mais yo o nyokoli o rendre e vie moko très difficile combien de fois na yango wala biso ba mama peto za la mayele na batata misusu lele ko kumi saka mwasi wana akena bana mwasi wana asali boy kom tu mitana isika ya mwasi yango pamba te muto ko linga bana wana koleka mwasi wana azate mama o amemi 9 mois na libumu même si azali ko beta mwana na même si probleme ezali mutu moko ta koleka bolingo koleka mwa mwasi wana. Combien de femmes ba se sacrifier tali pendant mobalo na ko bota na ete mena komi na zemi combien de femmes na wana ba tata boza la air moko pe reconnaissant na ba mama ou ba boteli bino bana boza la ka reconnaissant na ba mama ou ba boteli bino bana nde wana boza la reconnaissant na ba mama na bino ou ba bota bino parce que na mama ou na génération au moins ça comme loko pamba moi ça comme ba comme ko sakana moi si na ndenge nyoso ba moi ba ko sakana moi si na ndenge nyoso ya lingi ako utiliser moi si na ndenge nyoso ya lingi pourquoi. Moi ça za mama na yo. Moi si aza mama no pa kotika la mama na yo. Vi na yo za maboko ya moi si na yo. Papa te moi si wana ko sala o mabe. Moi sona azo lala na azo la mukana azo lambela yo. Azo sala na yo faut faire attention à recevoir yo. To pe faut faire attention à ko nyo ko la moi si wana. Surtout o aboteli o bana to zolo ba surtout o aboteli o bana. Batata bokoma na facilité ya ko finga mwasi na wana miso batu lobi ba na wana bakokola lobi ba na wana bakokola bakotala ba video o video même bobomia ko lelo eko zongela yo après ina na après deux ans eko bana ko zongaka lobi mwana na yo akokuta na video wana zo fingela mama na yo tozo mona batata bazo ki ne pe plus loin andimi na ya boma mwasi wana ko beta mwasi andimi pe mwasi wana kufa. Oya boteli yo bana. Yo kanisi lelo soki bana na bazami kie. Bazo ye ba elo kote. Me bana na ba kokola. Video oye panjana panjane ke zonga liboso na bango ko perdre bana wana. Mwana moko te ako linga yo soki yo bomi mama na ye. Mwana moko te ako linga yo tango yo vandi osu video so finga mwasi na yo. Non, mwana moko te. Na lobi na sepela na mama na poto po na nina mama ya kobota. Na mama ya kobota mundele nga na sepela na ngopa mate akoti saka mobali tina sa d'accouchement. Akoti saka mobali tina sa d'accouchement. Ata na place wana batata isengeli bo ye kolaka. Esengeli bo za la malamu na basi o bazobote la bino bana. Soki bino mbale bokabwani bolingwe sili e sili. Mais bizaleli oyo kende boy obano tonga mama ya bana no ozonga bolo ozolo ba n'importe quoi
na makambu ya lokuta na makambu eza na ngona nzela te me yo linga ko bebisa reputation na ye po bokabwani moi si moko te abala ka po a divorcer moi sinon so linga ka bala po atikala eloko ko bimisa ka batu po na mutema mabe ya mutu o bovandi na ye bolingwe sila atango mabe eyaka okomona bolingwe sili po mutu moko te balinga to linga na biso ya eh to va na biso ya eh to ba to bala na biso eh après to boti bala to kabwani ya eh ezala rate mutu nyo so lobaka ka ah oza mwasi ya vinanga ah mwasi ona bota na ebana mwasi ona kozala na eme ere yinda ka nde me makaba to bakabwana me faut to ba ko maîtriser ya mo ko leka ko finga ko leka ko loba n'importe quoi papa raisonaka nanu au moins sur le lobe bisi reputation mwasi na yo même na makamba lokute yo koloba mais yeba ete lobi wana kune kokanga yo lobi wana kune kokanga yo na sada kushima ba kota ake papa kota ozomo na baki mwasi na yo azobunda na pasi wana okaka pasi moko boye okoki ko expliquer yango mutu te fallait ba tata bo mema kata zemi. Il fallait pas ça la question, je peux t'attaper comme ça, mes mis amis, maman père, mes mis amis, bobo tu vas à 4, mais tata, mes mis balé, pas si peu mis balé. Comme ça, dans mon moment, on va copier ça, moi, si na au valère. Zemi, et c'est loco moko, moi, expliquer, on a dit, pas si on attend, on a la carte. Va tata, ce que l'on a la mabé, raisonner, dans un moment, on va copier ça, la salle d'accouchement. Raisonner n'est que moi si azali comme on a passé. Raisonner souffrance ouais n'est à moi si. Raisonner quoi bimisaka à moi na wana fongola ma colonie bimisaka à moi na wana. Raisonner même na moment wana okopé sa moi si valère. Okopé sa moi si valère même moi ça ça na ma bé mais beaucoup y va pour gérer. Même moi là ça na ma bé beaucoup y va pour gérer. Même bokabon boko kabon après na n'engi à propre ya batu ya mayele. Batu bazo luka bon tu dis bokabon batu baya akabatu naka. Mutulo sa kolinga tu na kata la place nini bobo chite. Mais, yo fou ko sa ma yele. Pamba te mwasu wana boko sangana na ye enjuso bana babali. Boko sangana na ye enjuso li kambezali ya bana. Siko okotale su na ilongi na ndengo bimisi bimisi ba video. Tozo tala kale, lome to tala lobby ya bana na biso. Tango ba wono mwona ba video abu zo ba batata ba zaliko sala. Tango ba komona ke papa nanga penza bomaka mama nanga. Quel esprit, quel motema. Moi si oh boko na mi belle boko na pe plus loin moi si ça na se ma zo permet azo ndim azo beta yepe azo nyo ko la moi si wana na ndako lobi boya obota moi na moko boye aza na mutu so ki ndenge nini moi na lala kate moi na kolela moi na o aza na poya mutu po na mama na yaza kana kimia te na zemi tellement maman na zaka na kimia te na zemi tellement maman na kolela na zemi et moi na nyo 60 kango akobimela bino bongo moka liboko na litama poso bamba ah place na kina libumu na mdeko sentir bwe bongo place na bimeli na ndako moi na mukie malala akabo liboko na litama batata eza malamu te biso ba mama to riskaka nenge mama na yo botaka yo a riskaka ye wana aboti bino akolisi bino akufi na epe to pazo vivre. Nenge mama wa bota kwa ya risika ka vi na ye. Ateo na mokili. Nenge moko pe mwasi na yo. Tope basi yo boti boti na bango. Ba risika ba vi na bango kwa te la yo bana na mokili. Me mwasi wana yo kaka asana kama be. Mwasi wana yo niko tala bolamu na ye. Bolamu na ye moko bo ezate pa na yo. Yo ka asana kama be. Obenga ma papa na Intel, papa na Polo, papa na Mami, papa na Judith, papa na Julie. Pona nini? Pona moi so wana ndimaka komema jiniti wana na libumu moi so wana ndimaka komema magi wana na libumu moi so wana ndimaka komema batu na libumu pona ka yo benga ma papa okoki jamais ko benga ma papa sans mama ya mwana bo respecta ka ba mama po yo ko komema zemite so ki ko adopte zaka different mais okoki jamais ko benga ma papa sans ke mama botela yo. O bandi yango na zero. O sanza mabe. O zange loka kolia mabe. Negligence mabe. Mibali mzupe mwona mwasa luke la yedu. Kena nga safu. Safu eza soka na Belgique. Poko so mele safu nga kendete. Aliaka abiloko wana. Aliaka oeza wana. Mwase mzana ba posa ba biloko mwoko bwepo o pesa ye. Rien. O sherer mwasa notan wazana zemi. Mwasa satima kina memaki zemi. Nazana esengwe ya zemi. Oh, non.
yo m'en fou au contraire pour tout le monde andeti yo commission du modèle ni eza malamute. Eza malamute ba papa na ngai botika bizale luana biso basto zo kufa mingi pona kaka ki egoiste na yo tata oli ko nyoko la mwasi wana biso basto zo kufa mingi po oli ko beta mwasi oza peut-être na zemio betie oye bi place yo ko beti la ni na ko sentir Nangwana batata nangai, er moko to zonga kabatu. Soki ma beza li koleka mingi pe na mokili. Po biso ba mama to zo lela mingi. Er mo ba malediksyo mingi zo tona na mokili. Biso ba mama to zo lela tel ma mingi. Mwasa komi ko lela pamba. To komi na mama odo mwasi azo lela pamba batata ki demongo soko pe kote li pe na batata zo ye banate. Mwasa komi ko lela mingi. Mwasa komi neglije partout. Mwasi a komi kaka eloko moko ya mabe. Menzambe asala ki mwasi na likanisi ya kitoko. Asala ki mwasi, pwa mwona ki bino, bozala ki bino moko, ya mwazwa ki mwasa bakseli koko anda. Na mwana batata mwo meka po sosola. Mabe tondi mingi. Oko mwona tata zolo, azo repone mwasi moko boye, na ki politesi moko boye. Respe ya ba mama ezate. Respect à ma maman exacte. Ba tata na tata wakala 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 bazala bina ba respect moko boya bango moko na ndenge ni ba mnde ko memelango mais biso lelo boko mi ko exposer ba mama mingi okozwa mwaso bandiko finga okozwa mwaso bandiko finga raisonner mwaso wana soka botela oba na mi balé mi satu a riska ki kufa ko bote ezale loko ya mukiete ko bote ezale loko moko ya munene na misu ya batu pe ya nzambe andimi ko bote lomo na liboso mi balé mi satu mona pe na césarien de ba bimisi mwana libumeza ya kokatana. Mais nous souana yo li komona yangote olika komona kaka mwasi o azama be mwasi o kaka azama be olingi pe ko bundela neti makambi ya bana bana na ngai bana na yo c'est bien de la kisi il faut o rendre mwasi wana heureuse pour na bo vanda pe malamu na bana yango baza la pe malamu. Mwasi moko te okozwa ke apesi obana zwana obana oyo wana mwasi na faza na problem na mutu. Faza na problem na mutu pa pesa obana papa. Pamba tazo kanisa. Yo tango zola na pemeni ya zana ena libumu. Mwana bandiko beta makofi azaka na libumu. Panda 9 mwa yo mema kamutu na kati ya nzoto na yo batata. Ata na bongo rezone. Fenomeno mwa mwa do bunzamba kabola kamutu na muna pinisyon na ye. Phénomène wana taba bete lo li solo ye bangote. Bako koti so na kati opération ba sota la peta te batima de kere ya mwa se change. Ya mwa ne change. Siko lobi nini. Tobi misa mwa lobe tobi misa to sofe mama. Menyo so wana yo moni yango. Me ba ebi so peke ba mbale yo simba te ba kukufa. Menza mba sali grasa ba bimi. Mwa na wana bota bi mama pe a retablir. Me yo mwana mwa so wana ka yo so nyoko la. Moi sur la carte, la couffe là, on a quatre salles d'accouchement. Yo ni mon yoko là. Moi ça qui est un bon tapis normal. Ah, force, c'est lié. Yo pour Zawa, non, on a marqué moi si à l'embi à son cocalisou souté. Bah, le papa, moi été. Si quoi, comme il dit, comme intervention et opération. Bah, je suis banni, bah, qui s'est un souper temps exacté. Moi, c'est un souper, pas solaire, on sentit pas si wana. Et Zali n'a pas tout à l'écart à ma maman wana. Alors ça t'aime de baso kata nzoto na epamba te moi bazela betroy bungu ezate moi bazela ngo ezate donc ba monique malam to kata moi so na zo souffrir ne baso kata poka ba bimisela o mwana wana oyo zo kumisalelo mwana nanga bongo muto amemaki yango muto amemaki yango oza na place na epenza. Basu pe bakati, basu ki wala te babimise lo mwana, mwana ye o sepeli pe, basu na mwana bakie okipe kuna, ale bazonge li susu mamango. Soki apasuka ki babandi kotonga, loko le lamba. Soki batongi basilisi. Soki pe o asala ki imoraje interne, intervention. Papa, nyo swana yo za komona. Bariske nyo swana mwa sa sale liyo a meme liyo za komona. Bobosa na noki batata, bobosa na noki. Bozong sa biso ba mama na mitema na bino. Bo pesa biso valer o ya ki mama. Bo pesa mwasi valer o ya ki mama. Eza mama mingi na babizaleli musu toto laksa. Biso ba kongole toko mani ti internet. Yango ba tieni biso poto sa la akama be. Poto yeko la akama be. Non.
yesengeli biso to sala makasi nde to yekola kama lamu yeba ete ta ngana tie video boy nazana bana nazana bana na ngai ba ozana bandeko na bango pe bazana ba camarade na bango mwasi ona ina finga pona bana bepo na aboyinga azana famille azana bato ya yaya mama leki tata mwasi bato ba 10 saka ye mwasi o lingi o finga yo moko pe maloba ozo bimisa si mwasi wana oza pe na famille oza na ba yaya ba leki na yo ba yaya na ozo kumikita valeur pona nibo ko regla on ka bino mi balete il faut ya ka na réseaux sociaux pona nino ko regla on ka ka bongo te il faut ka ko jo telephone ba na ko loba ko loba ko loba ko loba me boko tuli sa bana na bino po baza ko kende pamba te mama na ba mobile wana mwasi wana ba yebisa na tala za la kabo ya sa mwana na ko bala et bo tuli sa bana bino bana ba otula tellement ko lobele ki mingi bana ba ko tula ya on to mwini bana so pe mingi ba so kena mindele bana biso ba okena mindele so ba mwana tele mama na yako za semeki na ngate mama na yako za lambana na ngate mama na ete mwana tuli akuna pa mundele akepa ba nigerien akepa ba senegalais so meme na bino ba bikolo moko bo mélanger pamba te ko loba ele ki mingi buzobele ki mingi buzobele ki mingi ya ko loba ba tata na ba mama ko lobele ki mingi to raison na pona bana biso to raison na pa pona bana biso au moins moi moi ça sont les capes d'intérêt c'est ma zone le bama kamudu azo prononcer bilo comme moi zone ben moi moi so asa na famille yo asa na famille te tout comme on a besoin bako bimi ça maloba moko boy non au ko comprendre te mais toi et bah été oh nion sur tout ça là éthique là l'internet même le lobo mais bah je peux plus pire hein à fini fini moi ça style ici mais lobi bah zongani ce que bah zongani moi aussi bah fan peka na salo bah vidéo moi y a calé zongeli binong bing tobo mabiso moko me ku na place masaila makamto yeba ngopete etika la ka bango so masaila ngondenge ni etika la ka e bana ko zongela oka rappel e bana ko zongela oka rappel na ngwana batata boka ni sakata na biso ba mama boka ni sakata na pasi o ba mama ba monaka pasi o ya ko ndima ete na me ma mwana oyo pasi o ko loba ete na sacrifier nzoto na ngana bote la mobali o mwana na benga ma mama na sala de na nzoto nanga échanger forme na botela eka ka mwana risque wana bo rezo na tana wana comme ça boko pesa ba mama ya bana na bino respect bana mibali ba koma ko loba lokola bana basi mwana mobala zo expliquer loko lokola mwana mwasi batata bo kanisa ka bana tango yo za ko baby sa réputation mwasi wana oui mais kanisa bana tango yo tele mozolo bake mwaso ndumba kanisa kabana kanisa lobi ya bana bana na bakokola kanisa lobi ya bana pamba te soki yo zo banga mwasi na ote ozo fuloba n'importe quoi pona mwasi na o mama na yo penzo linga kae o linga penza mama na yo pamba te mama pe amemaka yo abokoli yo a nyo kwami siko yo pendo linga mamango mo ba mamo ya kado ki ezala kama la mute na biso bato bato mwindu me ba tata bizaleli o ya ko msa mwase loko pamba to tika o ko zana mwasi atindela ki mo video moko bo ko yi na kaka po yo zala kana biloko ko ya ba ba vanger sa pa pamba o ko tinda video po mwasi na sambwa po zwa nini aza mama mwasi aza mama po ozwa nini tango yo sambisi osambusi mwasi na réseaux sociaux otindi ba video na ye otindi nyoso lobi yeba ke okubota bana ya basi pe lobi na yo même obombi osali ba konti ya lokuto bimisi me mutu wana asambwe na mama wana me yo lobi na yo batata bosala penza nyoso bomeka ko maîtriser makambo bon meka ko maîtriser makambo bo tika bizaleli ya mabe okaka mwasa komi neglige partout donc mwasi ya malamu na mokili aza soute basi nosu bakomaka ya mabe basi bakomi neglige ya afrique donc loba oui ba mona ka pasi wana soki mwasa zo lela na ndaku libu mwe pasi amemeti na hopital asuke na porte wazela bayebi seke papa ya kozwa mwana ya mwasa to ya mobali me oya poto bino ne bosa ya buzoba wana bino kamba memaka bino pe tina kadi na sa d'accouchement raisonnez non na sa d'accouchement mwasi wana ozo finga finga bana nozo kumisa ke bana nanga
zongana na sada kushima pasi ni mwasa na mwona ki orake oleli na pasi sinima ya misu za susute doki pasi mwobwe ma ya misu eza li susute yoza la kiona kaka madame oh kokana yo magi oh kokana yo eh oh kokana yo eh me er mwana na kobi mwone lunga mwana wako mwoku misaka mwana apro bosa ni mama oya mwona ki pasi oko pambo la mandenge nini oko pambo la mandenge nini. Pas mal de ceux qui ont négligé, moi, si on a botté la qui au ban. Bon, si on a ban, on a tout rolling. Oui, bah, ça ban, on a yo, on a ça, on a un problème, pena moi si. Et la qui si tombe la moi si, na yo. Pour un bolingana qui, bolingana qui te pona ban. Bolingana qui te pona ban, pour vous botte ban, il y a qu'à sima. Bolingana no bolingue, il faut ezala, et vanda. Ce qui bolingue, vandi, au commun, il y a tant de botte ban, bino, bogosan a un problème, moi, belé, belé. Mais ce qui bolingue, ça n'a moté. Bozo ano kana problème même a bote lio 10 na ngwana yope mama tala mobali nini ozana ye sorti nina mobali ozana ye mobali openda a mérité comme na bana 5 a mérité comme na bana 6 na yo pokaka yo lo banga na bota bana na 10 donc on le sole ka yo ki pango te yo kaka kokubula même ozana zema zo beta yo ozo bota kaka mama photo zo kama yele photo zo kama yele. Oui, biso parce que ça déterminé na za bona na bota ba na nga 5. Ozo mona na ba passe mais ozo ko bota kaka. Ozo mona ke mobali openza a ebi valeur na ote a ebi pe valeur ya bana te. Mais ozo bota lokolo lo ba ki 5 ok na 5. Non, soko lo ba ki 5 o mona zo marché te na mobali na suka na ena bana mi balé. O suki na ena na mi balé. Pamba te ba biloko mususu muto do risquer ba vie, ozo ba te ke vie ozo risquer, lo biso ke okufi mobali na ozo bana, ozo mwa sine mususu. Peut-être que fini moi si vous avez une question, vous continuez à faire. Ma tata, vous avez risque wana, na risque wana un risque de faire moi si. Na risque wana oko nyoko la mama ya bana na ote. Na risque wana oko sala nyos o bunda ka akite moi si ou pas ou a mon ete tofa nan. Ma tata, vous avez un peu de pe, ako pe sa ou peta kadote. Ma tata, vous avez Afrique, vous avez un peu de temps, vous avez un peu super, vous avez super. Ba mama alata la mou super, na tango ba bota, mais ça va. Oya a au commun kaka a pesi au pelo kotoa yelo flair a raisonné te ke basomba ka mo bijou mo lo commun a pesa mo sinanga non a ye maboko na makolo be yelo flair flair e vanne pesi au colère e pesi au colère po e za ba moma moko boye e a mobali pou maka mo si me yo muta ba flair a le lobby pe muta ba lo finga mo sango za na ze mo zo nyokola e non batata bo zonga batu. Ah, moi, je suis venu à la maison marcher. Moi, je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Mais tu as dit, oh, je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la maison.